Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba solo pona mokili mobimba. Solo se solo bolimbisi pona ngonga kasi mokolo mwa lelo tokutana isusu bomo mesano mokolo ya misatu. Ndenge lobamaka pwelele na mvuluzi kimbangu ete biso bilenge nkoto mibale tokobota mape tokoyingela na mokili oyo pona ko détruire nyonso na soloka de façon tozongisa réalité fonctionnelle ya mobimba ya bakse oyo Nzakomba atiaki à la portée de tout le monde. Mais mokolo lelo tozolobela la décortication de l'esprit. Il faut te décortiquer ce que l'esprit na biso poto longolango na bakidiba. Parce que so moni mutu ayo betelo makambo ya Yesu yebake mutu wana azokolalisa esprit na opongi parce que azokosa ke Yesu ayo zwa batu. Mais ko atolobi ke biso bato Kongo asika to pensaka na Yesu te parce que tozoko débiter siko programme ya bomo ina biso bato muindu parce que to passé na 513 ans ya esclavagisme bafrene sens évolutif topé mobimba ya croissance ya fonctionnement évolutif ya bomoto nanga nayo ngai na to avertir ba congolais nyesu o bazoko kota na ba masolo ya ba européenne na loenge parce que tomoni ba africain ba congolais ba sénégalais ba komo diembela na makambo ya coronavirus. Bon, to sengi bino nanu, bopesa biso nombre des Africains oyo bakufi dans toute l'Afrique. Banda coronavirus e bandi. Parce que neni na Europe bazo kufa ba 1000, ba 2000, ba 1500, ba 700. Mon Afrique mobimba banda coronavirus e bandi na totaliser 100 personnes te. Donc cela veut dire ba Africain wana o bozo kotsa bona makambo coronavirus ezali maçon. Biso toko ndima lokuta wana te ezate ka moto soka beli fièvre mbala moko bo considérer na coronavirus. En tout cas soka kosoli bobo sani ke climat pe ya ba changement climatique et ça la pe bato ba tousser et pe ça pe ba rime. Non bo négliger na mino nyonso tout sida bomi mokili oyo bobo sanyang. Bobo mo considérer de coronavirus mais biso lo ba ke nyonso boko sala vérité ndezo ya siko ko envelopper tout pona mvuluzi kimbangu a fonctionner na bosolo na ye de façon ngana yo oya nyokwa melaki to bénéficier revenu dans le lot tozolobela la décortication des esprits topé de l'esprit africain parce que ils en gidiba. Ils ont rêvé au vaccin koya. Batu bandi ko préparer ce qu'on dit ni vaccin koya. Mais l'église obo kendaka Yesu obo betela gitolo. Alobini sko pour coronavirus. Prophétie koufi. En prophétie est commis limité. Pour ani po bazaki batu ya démagogie bakosela kinzambe makambu basaki ba boutique ya exploiter l'homme noir mais lelo siko nzambe azobimisa ba capacité ya ba secret to pe ya ba maele mabe o ba batamelaki pona ko réduire vitesse ya démagogie de façon peuple nae atambola na vérité pona atambola na Nzambe longo donc tokotambola na Nzambe longo si seulement to respecter bosembo ya mobimba ya manso oyo ya kabelaki biso utaboye na biso kolon c'est donc yo africain yo congolais soko kutana ndeko no ebiso ke ote congolais makufi na coronavirus kondimela ite tuna lo baba en Afrique mobimba banda coronavirus e bandi ba pesa biso totalité des morts parce que makamongo ekomika ya buluye ke tozo se contrôler juste parce que baena embrièment moko boye po yo obunga prophétie ya mobikisi na okimbangu mais alobaye ke ata bozaye ba distraction. Rien ne marchera, l'homme noir connaîtra sa propre lignée d'évolution. Donc, nous alignés à comprendre la réalité, il y a mon bimba bomoto boye,
par rapport ya tinda Nzakomba oyo atinda ki na toloba ke toujours se préparer malembe bomoni basoda ya Kimbangu bazobima déjà pour na ko lancer bino ba message ya makambu oyo ya liboso parce que makambu oyo ya liboso toloba déjà que vaccin ko ya na brutalité avant ba tolobela makambu vaccin toloba déjà que babimisi chloroquine mais les effets secondaires du chloroquine et ils ont la capacité de retraiter maladie haut. Et tu peux savoir plusieurs remèdes, tu le biso africain. Si vous avez la maladie haut, peut-être on vivra trop mundele. Babilo mo we comme la te yo li sanzo tona yo et puis ça ba santé mo wenzo ka santé maladie organisme na auto anticorps ne comme faible. Ça veut dire tobaki makambu ya maladie yo ils a attaché na ba organisme faible mais africain za organisme faible était so africain o a kozala organisme faible ezali o aller saranzo tonae alimentation européenne mais o garantir sikoyo o tozo benga lokola organisme na eto anticorps na ezali oyo aliaka ba bio tina ngo toloba ke hôpital e kokufa l'alimentation na bango ekokufa parce que mutu na mutu sikoyo bando sala o aye po o ba chinois ba yo sala yo zotala biloko bazotiela yo oyebi mélange te asko mutu na mutu akosécurize siko cuisine na ye parce que balesi biso biloko bilialia donc voilà tina oyo biso tolobaka chaque jour à travers combo ya Nzambi Mpungutulendo Ambanzavaya donc soki bomoni basoda ya Kimbangu babimi pona ko dévoiler secret ya complot oyo bazo kolengela pona ko envahir l'homme noir batika biso na distraction baya na ba vaccin tolobaye déjà que bakoko balimba transformer ngana yo tozaka nde toza boyeme na kati na biso ekobimisa o nyonso ezobombana pona to décoloniser to déconfiner pour ba ba luka siko na minute ba ça ba mise en place pour na basa la déconfinement mais to bien aussi mbate pour babandaki na kovanza biso na bandaku après lelo ba comme na obligation ya ba masque lobi OMS tika lokoso ya commerce oyo sali depuis ba siècle okomaki organisation mondiale de la santé na ndenge na yo biso mutofotaki yo te siko l'organisation internationale topé mondiale africaine abotami pona a traité le problème du médecine africaine. Donc, tu as médecine africaine en marche. Parce que tu constates que la médecine africaine est le meilleur par rapport à tous vos démagogies. Vous avez 4 opérations et vous avez des cicatrices. Mais vous avez des déformations. Vous avez traité bateau babukani makolona maboko vous avez ba plâtre vous avez condamné le koloto pe le boko pe tant bosi sa traitement bolongoli mutu plâtre et botisi yé ba poil moko artificiel kasi bakoko na biso na médecine balobai ke nzoto amutu partout ebukani ata tokotia yango bakisi oyo ekozongisa yango mobimba stable esengeli totika yango poelele po ezwaka mopepe pour éviter des atmosphères topé production ya babiloko oyo ezali approprié na Nzakomba. Donc il y a une différence entre la médecine européenne et la médecine africaine parce que la médecine européenne ezali médecine ya bazoba yango lelo basalaka ba test na nzoto na biso bato mwindi soki yo comprendre te ozokendaka komitika kuna bakoboma ombangu yango depuis biso tokutana na Mvulus Kimbangu na 1995 apesi biso logique ya médecine africaine tozoko bongisa ba makambu ndenge nini tokovandisa hôpital africain par rapport
il y a notre médecine et la médecine européenne sera disparue dans toutes les sols africaines. Parce que et ça commerce ba eka ba jouer nzete na on a même formé au ba kokona ba meela ba Congo bololo ba sala ba mu pêche ba kimbiolongo ba ngosko ba ok transformer ngo na comprimé. OK, nzete nyoso ba zo en Afrique so yeke na Europe so ba sala ngo comprimé kuna tomba ozong so en Afrique et je ko na bikisa biso te ka se je ko pesa biso ba calmant. Iloba nzambe bo mwa seko oya bakoko na biso ekotika la seko. À propos ya masuba tolobaka ngo déjà que masuba ezali acide mais eza acide ya oboma mutu te po aza mungwa même nga mo pe na mela masuba pour na se protéger contre ba microbes nyonso ezo ko se propager na mupepe. Ne biso lo baye ke kisa coronavirus pour na biso africain ko se déranger te zoka ai na moko chana mai na ya 1 litre. So mai za 2 litres oko cha 2 ai. So za 5 litres oko cha pe 5 ai. Ai wana ndengo chango na kata mai okangi bouchon nao. Ako se evaporer na kata mai akobimisela biso molécule d'aspiration. Donc azoko s'aspirer na kata mai a injecter mai wana oto benga lokola ba germe na etope ba puissance oya zana et sozo mela mai wana tongo pokwa midi nyonso moye ozala affecté tope infecté na ba maladie ndenge na ndenge zo se propager na mupepe zate ça veut dire tolobi ka secret moko tolobi ke po bondi melanga parce que tembe ezali me tembe kosila ngana sengi bino ka ke Afrique mobimba batu tout ngana zo yoka na ba Facebook onde konanga belaki coronavirus na ba oyo ba africain oyo na ba preuve na bango ke bakangi bango ba quarantaine na Europe ke bazana coronavirus. Soto landeli bango na bozindo to mona ke ezali kaka bomo to pepe moto so ayokira mwa fièvre mbala moko ake komitika kuno na yoka mo ba symptôme et mo komi ko se confirmer mais biso lobi ke bon ndeni coronavirus ngo bandi monde entier ba africain ba kufina 100 personnes te o ya 50 personnes na ku ba kokite na Afrique mobimba bokanga nombre on a pesa so yebi ke na Afrique mo na Sénégal ba kufi 10 na Arabie na Mali ba kufi 5 na Congo ba kufi 12 na Cameroun ba kufi 6 pesa nga ba preuve bon mona ke eza tâtonnement ba africain ba kota na makambo wana pona lokoso ya mbongo oyo omesa zo pesa. Soko biso za ba mandiante poto landaka mbongo ya OMS parce que les organisations moko ya ba très o ba yibaka banzete na ngana yo ba ke ko sala ba pharmacie alba yo tekela biso kisi ko mukoni yo munkonze to ko sa pharmacie. C'est pour cela nous sommes venus pour nous transformer Congo biso moto ndo sa ko ba pharmacie ba koko ba benga ngo pharmacopée pharmacie ba koko ba benga ngo pharmacothérapie. Pharmacopée eza suko manière ya traitement nde ba benga pharmacopée donc traitement africain o to benga lokola médecine traditionnelle to benga ngo pharmacopée ensemble ya ba formule eza na ba technique eza na ba méthode na ba détermination ba kir na ba examen na ba analyse médicale mais pharmacie eza lokola siège bazo ko bomba bakisi wana ebikisaka bato siko na bokoko na biso pharmacie babengaki yango pharmacothérapie eza ba place yo bomoni bawenza bokoko batekaka bakisi ndenge na ndenge siko biso lobi ke biso tokobanga coronavirus te parce que tokovana na bino bo comprendre ga ba mindene mutu ba frenaki vitesse pona ba localiser qu'est-ce qui se passe mais et aussi mbaté et remettre bango un échec de l'économie mondiale et mon monde de quoi ko gagner monopole ndenge tozali kokende pour le moment
dans makambo coronavirus yo kochango na mutu na ote olala kolamuka ko raisonnaka coronavirus tolobi ke bandi na Afrique mobimba pas même 100 personnes bakufi. Bon, ce pas même 100 personnes bakufi ndeni siko bozo linga bokotisa yango pa na biso. Parce que so tolobi ke africain coroné ko joa été bato musu bazana tâtonnement te ndeko nanga kufaki mais na venu na mino na France combien de personnes bakufi, na venu na mino na Kinshasa combien de personnes bakufi, na Cameroun combien de personnes bakufi, na Afrique du Sud combien de personnes bakufi, na Gabon combien de personnes bakufi, na Tchad bomona ke makambo wana baafricain bazokota yango na luenge parce que badépendaka déjà na système européen oyo ekanga bango munoko moyen ba s'exprimer devant babomengo na bango ezate batiela bango ba principe ya fonctionnement oyo e bando obligé bango ke biloko ya mboka il faut batindaka yango kuna na organisation na oyo bango ba s'autoproclamer ba international to pe ba mondial. Mais bino mo ba africain bozo ko selo monter yango le loto ni to lobela la décortication de l'esprit. Bon mutu mundo comprendre que esengeli to décortiquer l'esprit na biso ko to ba ke soki kauche uta Congo topé na ba pays songolo ya Afrique elingo ba ke ici na pine faut ezalande na ba pays wana d'où vient le caoutchouc. C'est ça la délivrance parce que caoutchouc zo uta Congo mais place caoutchouc zo uta ezokende poto kuna ba osa pine zo teka ma cher Congo et moi zo zanga ba pine donc aza ba difficulté même ba chambre hier. Ça veut dire cette coopérative a été maltraitée et a été mal organisée. C'est pour ça que nous sommes nés pour abolir tous les systèmes coloniaux, abolir toutes ces lois qui étaient signées à l'époque de nos aïeux parce qu'ils étaient obligés par les colons. Et nous ne sommes pas colonisés, nous sommes libres pour choisir notre propre choix. Donc, est-ce qu'on choisit ekoya mvuluzi kimbangu na nguya ya nzambe bilembo ya mokili bikomonana mangomba ya mokili ekopanzana ndekozongela nzamba bakoko na yo yokozala wapi ae tango ekoki oyo tango ya nzambe akoya kozwa babona mina ye oyo tango kitoko tokozela kimbangu na Congo oyo tango yekoki oyo tango yekoki oyo tango ya nzambe akoya kozwa babona mina ye oyo tango kitoko tokozela bakoko na Congo tokoyembelaka nzambe ya bomoi yanguya boya toyembela ye tokokumisaka nzambe boya tokumisa nzambe tango ekoki tokumisa nzambe boya tokumisa ye boyaka baso tokumisaka nzambe ye ajali na bomoi ya seko boyaka baso tokumisaka nzambe lokumuna biso bobele nzambe ayebi bana Kongo boyaka banso tokumisaka nzamba bakoko na biso bana Kongo boyaka banso tokumisaka nzamba bakoko na biso baindo banso boyaka banso tokumisaka nzamba bakoko na biso oyo tango ekoki. Donc tango ekoki ndenge tolobi ke bakoko balingi babongola mobimba ya bomoto onza kombaka belaki biso uta boye na biso likolo onse tokolata bokasi oyo ebando kamusa biso moko mais suka to comprendre que nous sommes revêtus aux esprits des ancêtres pour détruire tous ces démagogies qui nous freinent, qui ne veulent pas nous libérer à réaliser ce qui est caché à l'intérieur de nos corps. Détruire la magie et la sorcellerie, le fétichisme et toutes ces sciences négatives parce que le Créateur nous a donné l'accès à la science positive pour égayer et développer ce monde dans sa réalité.
et le banzambe oya bakoko na biso ekotika la seko na makambo etali décortication de l'esprit tobi lelo eza mercredi na calendrier na biso baafricain to mpe babantu toza le 17 5e mois 5611 année depuis mokili banda na calendrier baeuropéenne tozali le 8 avril 2020 biso tolobela la décortication de l'esprit. L'esprit ya bato nyonso na mokili surtout ya bato mwindu esengeli to décortiquer yango mpona eyeba utilité ya boyei na yango na kati ya mokili parce que so to décortiquer esprit ya bato mwindu te baotika kaka na ignorance totale bandokanisaka yezwa yo ozwa bango nzoka ezali déviation moraux. Donc moto to azopense ke yezwa koya kozwa ye ezali déviation ya morale parce que bakoko no bayeba ye makambo wana te me bakoko no mpe bazalaki na concept ya mobimba ya bomoto bwa bango par rapport ya logique des affaires ya lolenge oyo nzambe akabelaki bango mokili oyo to mpe likolo onse. La décortication de l'esprit ezali kolakisa biso ete molimo ezali koloba te. Donc molimo na biso bato na kati ya nzoto oyo eza yango koloba te ata oyo olobaka ebele ata oyo obangisaka bato ata oyo ogangaka yango moto elakisa molimo na yo te. Yango tobike molimo eza koloba te kasi molimo ezali nde plat d'action pamba te plat d'action nde elakisaka munene ya mutu na kati ya mokili kasi molimo alakisaka munene pe kilo ya mutu na kati ya mokili. Tobi molimo na biso bato onga azaka esprit mabe ba acte oyo sa exprime mabe na onde ezolakisa lolenge oyo zali. Yango siko touti olobaka molimo eza nango makambo koloba tata yo gangi osali bapropagande onga aza France so nalobi bato bayokaka eza molimo te. Molimo toyebi eza baplat d'action sikoyo tolingi tokóma na temps oyo plat d'action à chaque peuple elingi bando komonana par rapport ya réalité oyo nzambe atindelaki bato na kati ya mokili. Donc molimo ezali koloba te kasi molimo ezali nde plat d'action pamba te plat d'action nde elakisaka munene ya mutu na kati ya mokili to mpe ya bato na kati ya mokili kasi molimo elakisaka munene mpe kilo ya bato na kati ya mokili. Tokomi na ngonga des esprits bantous qui nous accompagnent à l'action de l'accomplissement. Donc ngonga oyo tozokende ngonga oyo tozali tokomi sikoyo na ngonga ya milimo ya bato mwindu oyo eakompagnaka biso na action ya accomplissement parce que tozoke sikoyo na accomplissement ya koarrache sikoyo victoire ya manso oyo toperdaki victoire na biso to pe espoir na biso parce que tolandaki bato babomai bakoko na biso bate ya biso esusu bokoko na biso bakoti ba démagogie bakomi osala commerce là-dessus asiko biso siko lokwa tobotami toyesiko tokanga madusu nyonso mpona tozongisa faveur to mpe to remporter victoire wana na ngambu ya bomoto ya nga na yo loposo moyindo. Molimo elingaka kaka makambo oyo epesaka ye esengo ezala ya lokuta to mpe ya solo kasi encadrement de l'esprit nde epesaka orientation de programme. Molimo na biso esengeli ezala dire mpona kosupporte charge ya mokili mobimba pamba te esprit faible ayokaka ka mawa. Donc tomoni ke moto mwindu bakomisi esprit faible po bateyi ye na bible ke linga moninga no loko ominingaka bateyi ye na bible ke oyo yezu alobi so babeti oyo koto na gauche pesa na droite wana okomi zoba parce que il faut tala na cause nino babeteli yo. Donc moninga so bauti Europe aye azwi biloko no ake nango akesa basediki yo komokumisa yo zobetele mabo yo okanisaka mayele nde yango anzo kokoti na buzoba bongo yo mosiko o bapesa ye biloko rôle na o eza nini vis-à-vis
ya biloko wana nyonso bapesaki comme siko rôle ya mutu na mutu esala vis-à-vis ya tous les bien-être oyo Nzakomba atiaki à la portée ya tous les peuples du monde par rapport à la grandeur de ce monde 510 millions de kilomètres carrés. Tozolela na bandeko mosusu na niveau ya France batuna biso toyebisa bango ke biso tozo reconnaître extraterrestre te. Donc extraterrestre ezali bulu eke ba mindeli. Les extraterrestres n'existent pas, il existe que des esprits planétaires et tous ces esprits planétaires étaient des hommes comme nous. Ba vivra ki na mokili oyo après kufa na bango topé déplacement planétaire nde ba rejoindre ba réserve onza bachaki. Pona koyamba batu tu obatambola na bosembo akombo na kasi batu tu bazotambola na bokeseni ya kozanga botosi vis-à-vis ya ba réalité fonctionnelle onza mapesaki na kati etamboli ya bomoto pe ya bomoi na biso elingo bage tong bakufa ka milimo na bango na pe kenda ko créer ba siège oto komo benga ngo ba monde diabolique. Mais na ibande ya mukinza masaka monde diabolique asalaka ba monde divine ya positivité nae par rapport ya revenu ya biso bato tozo ya na mokili soto saleli etinda ya mabombani oyo ya na kata moto oyo ya kabelinga na uta boyi na biso likolo nse nde tokozonga na monde wana poto sa siko continuité de programme et cette continuité et vous avez la responsabilité de soutenir tous ces vivants au bazotikala na mokili oyo pona ba promouvoir avantage topé balakisa mobimba ya bokasi ya Nzambe oyo bombami na kati na bango. C'est que chaque génération aza makambo oyo ya kosana mokili mutu akosa ote ko mokili ekokufa o boye na boye tolobi ke tokobeta bamindele kala mingi te tolobi tobunda na bango parce que bali ba obligé makambo mais tolobaka déjà que combat moko ezoya tokobunda na bango mais bakoko nde mutu bakose manifester ti tokondimela bango parce que bako apparaître physiquement et spirituellement pour na kozongisela biso conscience ya mobimba ya bomoto na biso oyo tobungisaka mpona lelo tokoma bazoba molimo azali attaché na nzoto mpona manso mabombama na kati ya bomoto na biso emonana na mpwasa mpe bomoto asala développement mpe évolution ya manso tokomi na ngonga ya bato na bato bazongelaki bobango donc nde tozokenda obligation moko ezoya bato na bato fo bazongelaki bobango mpona bakutana na vertu ya bolamu ya mobimba ya bomoto na bango nde tobi ke molimo azali attaché na nzoto mpona manso mabombama na kati ya bomoto na biso emonana poasa mpe bomoto na biso esala badéveloppement mpe évolution ya manso mpe ngonga oyo tozali tokomi na ngonga ya bato na bato balengelaki bobango to mpe bazongelaki bobango. Me na paragraphe oyo elekai tolobaki ke molimo elingaka kaka makambo ya oyo epesaka ye esengo ezala ya lokuta to bosolo kasi encadrement de l'esprit nde epesaka orientation de programme. Molimo na biso esengeli ezala dur mpona kosupporte bacharge mpona kosupporte charge ya mokili mobimba pamba te esprit faible ayoka mawa mingi siko biso toza bato te ko babeti mbata koto na gauche opesi na droite wana okomi zoba wana deja olangwe makila yezu biso kimbanga alobike babeti na gauche yo mpe ezala na rapide ya kozongisela moninga wana oyo abeti yo mpo acomprendre ke yo mpo oza elombe parce que na minute oyo sikoyo ya bomoni maladi oyo bango bapropage to mpe bapesi na bainformation na bango balingi bakotisa biso na distraction wana me tokomona nini oyo ekosalama liboso. Molimo azali lokola noyau ya mbuma pamba te azali na plusieurs activités ya continuité oyo ye asengeli amonisa na kati ya mokili soki bakati ye parcours akomi kotelengana
ça veut dire molimo oyo tozomona nzambe atiaka na kati na biso tobi au commencement to mpe na ebandeli ezalaka ye mo nzambe azalaka esprit moko satana azalaka te satana oyo bamindele bakosaka bino na masolo ya démagogique oyo nzambe asalaka mokili na baange na ye moko boye après baange wana balingai badetourne nzambe nde nzambe abwaki bango na se eza mensonge tolobi nzambe ntango azalaka mokili azalaka ye moko esprit na ye kaka moko wana nde moto egouvernaka mokili me ntango asali mutu na kati ya bato nde tomoni bato mosusu babebisi baprincipe na bacaractere ya fonctionnement ya balogique oyo apeselaka accès nde ekomobotela biso bambilinga to mpe ekomobotela biso babokeseni ekomobotela biso baretour ekomokondane biso ekomopesa biso basouffrance ekomopesa biso bamaladi ndenge na ndenge parce que alobaki biloko na ye mpo bolia yango ifo borespecte dire yo siko ozokozala biloko ya mbangu bon respecte dire te bato siko ntongo baolia yango ata oteki biloko wana bato okomi patron du monde okomi milliardaire okomi millionnaire okomi billiardaire mais omonake biloko wana ekozala na baconséquence soko ye aza kati na biso mpona koexige biso kaka tokorespecte logique des affaires oyo apesela biso fonctionnement ya babien-être na ye nyonso mpona tokutana na bambeba te parce que bandela mokili asalaki mabe te kasi azalaki malamu me apesaki biso bososoli ya mabe na malamu mpona toevite mabe parce que soki tokoti na mabe ekokondane biso kasi tokobeta masolo te ko nzambe akoya kozwanga na yo aokei no wapi po asalaki yo mission oyo atindaki yo ana mokili na yo sisi yango te me yo mode yo komokosa bato susu oyo te nzambe azoya kozwanga akei no wapi po makambo oyo batindaki yo na osa ana yo sisi yango te liloba ya nzambe bomwase kwa bakoko etika soki wana tobike molimo azali lokola noyo ya mbuma bamba te azali na plusieurs activités ya continuité oyo ye asengisa na kati ya mokili soki bakati parcours akotelengana yo bato tu oyo bazoboma na ndenge ya démagogie milimo na bango wana ezotelengana mpo nzambe asalike mutu ifo avivre akokisa dire na ye na kati ya mokili avant a rejoindre monde spirituel divine. Monde spirituel divine wana ezalaka nango lola te bamindele mpe baprecipitaki mpona bakanga kaka morale ya bato nyonso na mokili baobéir na bango nzoka masolo oyo bango babetaki ezalaki détournement ya vérité to mpe détournement ya kokabola bato na contact na nzambe oyo asalaki likolo nse ekozala esengo na bayeba ndimi nzambe bakoko nzambe ya mpungu kembo na kati ya Kongo elobaki bakoko elobaki mvuluzi na Kongo ya bilenge ekozala esengo na bayeba ndimi nzambe bakoko maweja kembo na kati ya Kongo elobaki bakoko elobaki mvuluzi na Kongo ya bilenge mukwiza mvuluzi mupeve ya Kongo na bilenge kimbanguka kwiza o mukwiza mvuluzi mupeve ya Kongo na bato baindo kimbanguka kwiza o wayeo bana ya bilaka o wayeo bana ya bilaka o wayeo bana ya bilaka o bana ya bilaka kimbangu mobikisi ya lopoto moindo na kombo ya nzambe olenkumu nza komba kimbangu mobikisi ya mokili mobimba na kombo ya nzambe maweja nangila wayeo bana ya bilaka o wayeo bana ya bilaka o wayeo bana ya bilaka o bana ya bilaka. Donc tolobike molimo azali wa noyau ya mbuma pamba te azali na plusieurs activités ya continuité oye asengeli amonisa na kati ya mokili soki bakati parcours akomi kotelenga sa veut dire kolinga te ke molimo yo baboma yango na makambo ya pamba te oke kosala musala na boloko ya bazabolo ale senge tokenga ya milimo na biso malamu po esala nde etinda oyo nzambe atindaki parce que soki tokokisi etinda wana nde tokokensiko na mboka ya nzambe babengi planète bleue lola ezalaka te
planète blende muta yambaka milimo na biso nyonso tant tokufaka awa na mokili oyo tozali physique mpona apesa biso orientation ya baprogramme ya continuité et se continuité ezalaka ya korenforce bato batikali bavivant mpona bakoba misala ya bisika oyo biso tosukelaki. Molimo l'alimentation ya molimo esalemaka mpe na bamagnétisation ya banature. Ça veut dire il faut toyekola alimentation de l'esprit. Alimentation de l'esprit molimo na biso esalimentaka mpe na kati ya makambo etali bamagnétisation ya bamatière première to ya banature ndenge na ndenge oyo nzambe asala. Molimo ekozala alimenté na mopepe. Mopepe ebeti ozalaki kidiba epesi yo réflexe ya likambo moko boye oréalise yango mpe esauve yo. Bakangaki yo ozalaki place moko boye mais osenti souffle moko boye mopepe mo ebeti yo ebiso kima okimi ose sauve. Donc tolobi ake molimo alimentation de l'esprit esalemaka mpe na ba magnétisation. Donc il faut toyekola cours oyo ya alimentation de l'esprit tokoyeba comment ça fonctionne ba magnétisation ya ba nature. Chaque nature aza na puissance ne oyo azo ko alimenter l'esprit. De tobaka cuivre alimentaka pe esprit. Soko oza na ye oza dynamique pe mémoire na yo ebando saisir ba makambo à tout moment. Moi oza na ba perturbation ezate. Moi oza pe na ba perte mémoire ezate. C'est que bato to baza ba perte mémoire na Afrique mon bato sela bango ba place na bango oyo ebando ko gérer bango to pesi bango ba cuivre et to kopesa bango plusieurs techniques ancestraux to pe ancestrales. Na to bika makambo coronavirus biso en Afrique to kota makambo wana te parce que pas même 50 Africains au bakufi déjà na coronavirus ou 100. Donc bino Africains bozo kota makambo na luenge ka muninga no so abelaki akufi na fièvre yoko mokosa ko coronavirus mundele mo ga yebi ke ba Africains bazate même na ba liste au ba publier na France, na États-Unis, na ba Allemagne, na ba Suisse, partout Africains zate. Donc botika ko diembela na makambo abatu. Bozo diembela na makambo abatu parce que bozangi médecine. Bozo vivre bi kwenda. Bozo vivre bi landa. So muninga lobika ke je vais pas fouiner au passé. Albino nyosu bosopane. Ah non, je vais pas fouiner au passé. Et où tu es à l'époque avec Félix Tshisekedi. Ah non, non fouiner na passé te. À l'Africain nyosu amonisco vrai mot ya français ya ngwana oya bandolo ba poto considérer que azali véritable français. Ah non, je peux pas fouiner au passé. Siko confinement bimi, abiso tout au sopane. Confinement. Siko yo mona yo langage na yo esalaka te. Siko position ya bomotono eza aux esclaves. Est-ce que tout tembe? Parce que yabiso zo salate, ya baninga ne yango biso tozo sopanela tozo landa air nyostu. Atozo bo Yesu ndimdago bikisa biso bo Yesu azawa. Mwana ndombe bilanda landa. Mwana ndombe bikwenda ndombe bikwenda ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubu ya hinge na pasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu sonenene. Mwana ndombe bilula lula mwana ndombe bikwenda ndombe bikwenda ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubu ya hinge na pasi wapi Yesu nange sonenene wapi Yesu bobetela kitolo tozo zela abima asala pona bino parce que babaki rabbi ne change pas. Les lois changent bongwani corona bobosani bokomi na batatonnement. Oh chloroquine tozo ba position nango te banda bo publier ki ngo marron ka sombe biso ba chloroquine ebele awa po apesa peuple na ye mais ti sikoyo bakomi ko obligé o te fo bola takala ba casque wana. Oh
Pour retrouver solution de plus vite que possible. Mais solution de mon été, mais votre accès à médecin africain traditionnel, bah peut ça une solution parce que mais vous serez condamné. Tout le monde déjà que jet set, vous allez condamné, puis vous allez châtier dans vive voix des prophètes noirs parce que vous avez freiné l'évolution de l'homme noir pendant des décennies, 513 ans. Et vous ne voulez pas libéraliser l'Afrique par rapport à sa réunification pour qu'ils sachent ce qu'ils ont venu établir dans ce monde. Et toutes ces démagogies et qu'on s'est chargé, parce que les Africains vont et ça créera des guerres en Europe et tous les musées seront pillés au moment où vous ne voulez pas parler la vérité. Donc il y a des choses horribles qui vont apparaître et qui vont se manifester dans ce monde. Personne n'arrivera à mettre maîtrise sur ça, sauf la puissance divine des envoyés qui sont envoyés, qui sont envoyés par le Messie Sauveur Kimbangu Jantungunwa, nde bakozala na bokasi wana ya koloba liloba ya nguya pona ko maîtriser otozo benga lokola makanisi ya batu nyonso. Dans molimo, alimentation ya molimo ezala mape na ba magnétisation ya ba nature. Toye ko la makambo nyonso. L'alimentation de l'esprit, ça fait partie naba élément o elamusaka molimo, o esokolaka molimo, o epesaka ye décision d'agir, o epesaka ye esengo ya kozala mutu, égal raisonnement, ya kolakisa valeur ya bomoto. Tozala wana histoire epesaka pe mutu, tope lakisa mutu valeur ya kozala mutu, towana caractère na principe ya batu na batu. Donc alimentation de l'esprit, ça fait partie na ba élément o elamusaka molimo. Ça fait partie aussi na ba élément o esokolaka molimo, o epesaka molimo décision d'agir, o epesaka molimo esengo ekozala mutu, égal raisonnement ya kolakisa valeur ya bomoto. Toza pe na histoire elakisa pe mutu aiba valeur ya kozala mutu. Toza caractère na principe ya batu na batu. Nde osala ke batu na batu balakisa mobimba ya balolenge to pe mobimba ya manso o nzakomba achaki na bomoto bwa bango. Pona coronavirus, bakoko na biso batikaki déjà ba dernier remède o ekoki mettre fin na toutes sortes ya microbes o ba sida o ba microbe ndenge na ndenge ba gal ba makambo ndenge na ndenge bakoko batikaki makasa ya mapela baposo ya nzeta mbunzi basangisi na misisa na yango. Bakoko batikaki plusieurs remèdes, batikaki na ba masuba oyo. Mais le problème, il y a des masuba, ça a des études, il y a des Italie, masuba par rapport au laboratoire africain pour nous voir que c'est bien, il y a des masuba, mais biso ba mikolo, tu as plusieurs contacts, masuba na ope et kota na ba microbe. Mais ba masuba ya bana na biso nde oyo ya basage, ya ngonde mtezali pire, ezali sans microbe. Donc, dossier ya masuba tobo yango te tobi ke okomela pe masuba na yo ya mabete mais ezali par rapport ya bakir même sur ya maladie o ezotungisa parce que masuba za mungwa donc aza acide mais acide naturel aza poison te parce que toi bato babenga poison bakansaka ke o te poison ezaka mutu azwi eloko moko ya mabende achele o na eloko yo lete poison wana o mutu azochela opo eboma yo azosangisaka biloko ya nzambe o eza kanda makasi so azwi eloko na eloko asangisi ache ntango yo le ekeboma organisme mwa nzoto mutu akufi nde tobenga yango poison. Maintenant nzambe asalaki biloko na ye biloko mosusu asalaki baacide mpona edesinfectaka biso bamicrobe oyo ezoboma na kati ya nzoto parce que nzoto batiaki il faut ezala na mwa microbe po evivre.
mais ba microbe auto le kotalem sous na niveau hygiénique topé na niveau sanitaire par rapport à environnement to ya bomoto na bino nde bozo vivre et sengeli to kengela yango parce que microbe musu ezotambola na kati ya mopepe yango tolobai ke mpona biso tobatre record ya mopepe oyo ezotambwisa bavirus ya corona biso lobai kake so na lamungi na ntongo na le ai na nga moko coronavirus ekoya te place nga naza so mpe na lia biloko batya ai mingi coronavirus mpe akoya te soki mpe naliaka nazwa mai na nga na tiango mbuma mo ya ai to mbuma mibale to mbuma mitano ya ai coronavirus mpe akoya te so mpe nameli masuba aza te parce que tolobi ke masuba aza urine mais aza konettoye oyo tozobenga lokola microbe oyo ezobomaka na kati ya nzoto na biso mais so tozwi mbunzi aza kosokola mpe microbe oyo ezokobomba na kati ya makila to mpe ya nzoto na biso mombadamo mbunzi asokolaka makila mais aza mpe na grand rôle parce que abimisaka baencre ya tissage ntango bamindele bazalaka itex afrique na deuxième guerre mondiale bazalaka kaka na 3 branches ya textile mais lelo bakomi na plusieurs branches parce que basalaki exploitation d'huile ya cotonnade oyo bandeki kouta kuna na bakongo mpe lelo oyo bakomi kotekisa tisi to mpe tombola bwaka bakomi kotekela biso bilamba parce que nous ne voulons pas travailler tokangi maboko tozotala nde baninga mosusu basalelaka biso misala ya mbangu oyo ekokani te na capacité ya résistance ya bomoto na nga nao donc tobika mpona coronavirus afrique aza na plusieurs remèdes tozokende tokomona ndeni bakobloke makambo nyonso bango ka mbando bloke te makambo bango bakobloke ekutele bango cher parce que bako mpe bakobloke bango donc tolobai deya ke tozokende bango bakoprepare bavaccin makambo ndenge na ndenge me bakutana mpe na bakoko na ngai na yo oyo bakobloke bango mpo ngai na yo tocomprendre vérité ndeni ezalaki to renverser makambo nyonso topesa sikoyo nouvel fonctionnement d'un monde nouveau baélément oyo esalaka alimentation de l'esprit baélément oyo esalaka alimentation de l'esprit ezali biloko oyo eswaka mpona koactive cerveau mpona mutu azala na kapasité ya korésoudre bamakambo moi charge parcours koyekola mondongo pilipili moto losambo composition mpe bongo na bongo ça veut dire toza na plusieurs éléments oyo activaka esprit to mpe baélément oyo esalaka alimentation de l'esprit to mpona milimo na biso ezala active esengeli toyekolaka mingi oyekola nini koyekola makambo baekopene basala na balivre na monte yekolaka kiboyo po comprendre parce que tant yo yekola o bango basali on a démagogie bakokotisa bongo no na confusion bayebi soki ote nzambe abenganaka de eve na jardin ti lelo jardin emonanaka te mwaye yo mpo tuna bango eza te parce que bakanga makambo bakoprotege démagogie siko biso toye kodévoile bango mpe kodécolonize nyonso oyo ebombanaki mpona moto na motu abénéficie par ya bolamu ya bomoto na ye nde tolobi ke baélément oyo esalaka alimentation de l'esprit ezali babiloko oyo eswaka mpona koactive cerveau mpona mutu aza na kapasité ya korésoudre bamakambo totangi lokwa bamoi totangi lokwa kozala na mikumba charge eactivaka mpe cerveau korésoudre bamakambo koyekola mais étude nini oyo bando yekola kiboyo parce que soki ozoyekola kibo bato mosusu okose retrouve te mpo calcule oyo bango bayosala na kibo bango yo ozalaka te ntango bazwa baprécision wana par rapport a basava na bango mais basava na yo mpe ya bato moyindu basalaka mpe bacalcule yo siko mpona ose développe il faut oluka étude nao na kati ya basava noir oyo batikaka basecret technologique wana to mpe chimique mpona tosaboutir na vie ya lelo to mpe todéveloppe bomoi na biso par rapport ya continuité évolutive ya technologie to mpe ya création na invention babiloko oyo elamusaka molimo pratique
des exercices, suivi d'évolution, pratique d'accomplissement, exercice de pratique, application des pratiques, information marketing, honneur, pe bongo na bongo. Donc voilà babiloko o ela musaka molimo. Donc pour na molimo no ezalaka toujours ya kolamuka, il faut au salaga ba pratique des exercices, eza lokwa messager no sukomela biso lettre na ona na Chikongo eza pratique des exercices. Po obunga na Chikongo te ekotaka ona mémoire po osalela ngo ba pratique des exercices. Suivi d'évolution. Olanda bokoko na le 6 avril les aga mkola mvulus kimbango basala kaboye. Le 18 mars les aga mkola mvulus kimbango basala kaboye. Le 2 juillet les aga mkola mama kimpavita basala kaboye. Suivi de l'évolution. Tout suivi d'évolution. Pratique d'accomplissement. Formule nino bakoko batika ki oyozo sale la pona epeso accomplissement de données. Exercice de pratique. Exercice ni yo pratiquer pour na epesa rendement et à revenir à parcours nyo subako basalaki. Application des pratiques. Pratique ni oyo s'appliquer na ngo pour na omona bosolo ya ba pouvoir o bakoko no bazaki na information, marketing, honneur. Information ni oyo sala pour na bakoko na yo saka information ya Samson makasa nzambe. O Eli oh loti yezo asekusaki Lazare yo zalaki te mais oh ça la propagande ya mensonge parce que tobi que ba personnage wanyo so za loti oh yezo asekusaka na film ezali histoire moko ya démagogie ba composer en mais cette histoire a été volée quelque part par rapport à la réalité des vrais messie sauveur qui s'appelle Kimbangu Diantungu l'homme noir. Son histoire a été détournée. Nde ba créer là ngo ba messi ya ba chinois ya ba européen ya ba asiatique mais toujours qu'est-ce que oyeba qui est le vrai messi oyo mokil momba et ko enclamer pona epé et ko tchabo solo na liko na mesa pona totambola sikona nouvelle orientation des programmes. Molimo atindaka bomoto amonisa mabombami intérieur ya nzoto par exercice d'accomplissement pambate analyse eza ya batu banso. Ça veut dire yo kozela te que pour analyser makambo mokili il faut européen da peso analyse. Soki bango batie makambo nyonso international bakomo pesa biso ba analyse même ya makambo parce que ba bouklaki biso bakoti biso na formation ya makambo na bango yango ba pesa biso ba continuité ya démagogie. Parce que tobi que nous devons se libérer na tous les blocus autopé na tous les formes coloniales ou ekangi biso poto pesa siko vraie forme na biso yango nde tozobe nga Afrique meilleure. Afrique meilleure et ko dépendre te kasi e siko na ba makambu na yango ene écriture na yango écriture wane ko zate ke poto dépendre na makambu écriture faut le enseignement européen non. Donc, ça veut dire que non, vous devez se gérer par rapport à vos enseignements et nous aussi, on va faire notre possibilité. Donc, Kangi Monesco, mais pourquoi jusqu'à présent, vous gérez toujours responsabilité à tous les lieux touristiques africains. Au Kenya, Dakar, Kunana, Otobenga, Nini, Île de Gorée, Bomona, bacha mutu mwindu moko kuna na bureau moko boye ye aobéira kana balue uta kana Monesco pona accès à place wana idégoré donc so bokoti bomoni biso to kota na idégoré place ba esclave to beta lo sambo boye oh mutu ngo atinde biso ba soldat ba ye ba kangi biso wana te na kati lo sambo esa mate mais to kotela keti na bureau. C'est ça que nous disons que loi nini oyo zolingo pesa biso parce que ba mindele bazoya na pour violer ba site touristique na biso normalement soki to se retrouver na Afrique meilleure ba mindele ba ozana droit ya kokoma na ba site touristique na biso te parce que ba site wana tongami suite ya injustice na bango bango de manyokola ba koko yango de ba site wana tongami bosiko yo mindele ozoya na site ya ba koko yo sani po yo mtokanga ba koko na nde makanga ba koko na biso bango singana maboko fongola na munoko bosco bino baminde bozoke lukani na ba site
ya bakoko na biso yango tobi ke biso toye ko abolir la Monesco. Donc so bino bozo yoka ba mindele wana soni biso toyo sambisa Monesco, toyo sambisa ONU, toyo sambisa oyo tozoko benga lokola OMS, Organisation mondiale de la santé, parce que elle a la capacité à gérer la santé à l'Africain. L'Africain va vivre en anxiété. Sur le plan alimentaire, l'alimentation des Africains vivra en mbinzo. Africains vivre dans les produits chimiques, c'est la croissance, il y a dar. Asikoyo mutamutu alingi azongela makambo nae ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda o baby obungi nzamba bakoko landi nzamba bible o baby bakoko na biso bayebaki nzambe na biblia te o bakoko na biso bayebaki nzambe na biblia te o bakoko na biso bayebaki nzambe na koranike te o bakoko na biso bayebaki nzambe na tamule te o bakoko na biso bayebaki nzambe na tora te o bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya Kongo bakoko baluba babelelaki ye mvidi mokolo ndeko bakoko bakongo babelelaki ye nzambe ya mpungu tulendo bakoko bakuba babelelaki ye chema unga mbunga bakoko bangala babelelaki ye ole nkumu nzakomba ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo elingo bake mokili elingi eningana solo ndenge tolobaki ete mokili mobimbe koningana na lokito ya Mvulus Kimbangu bakoko balingi batransforme bomo ipe bomoto nanga na o mobimba pona to décider pona bomoye na biso pamba te obligation ezoya et cette obligation de kokwesa ba européenne parce que ba considérer biso comme ba petit gamin ba kota na momesano ya ko sakana na biso ernyostu kasi tout nde bazomeka ezali bazokutana gazon ya Mvulus Kimbangu alobaye ke na kochela bino piège nakata bilenge akoto mibale nde sika na ko renverser bino pona kopesa yenda na bakoko na ngai bakitani to pe ba successeur batombola siko esika lokumu ya bakoko na bango elalaki pongi tala tina yango wana batu ili bazali kolobela bokoko ya batu mwindu kasi ya moto suksa manaka na biso to betana losambo toujours ya réalisation parce que toza na temps ya réalisation mais to senga ka administration aka membre nyonso losambo ya le 15 avril tobenga le sambo ya révolution topé le sambo ya production topé le sambo de la ligne parce que le 15 avril nde tokabwana ndelo ekochamba na monde entier pona ba o batamola na démagogie ba okota na parcours de l'échec ba oyo batamoli siko na bosolo nde bakotombwama na bosolo na bango pona mokili eyamba bango na esengo nyonso bapesa bango ngwai nde kibokonza continuité pona tobongisa mokili na kimia kati na mokili kati na kimia yango tolobaki déjà que 2021 biso tokofuta salaire à travers Kombo Kimbangu membre nyonso eloba nzamba ozwa salaire na ye topesaka déjà bamonta basalaire wana membre otobenga lokwa administrateur baza bamonta na bango bakambi ya bitando o bakamba ba siège bazapena bamonta na bango bamembre pe bazapena badon topesa déjà makambo ya tout tomilengela mpona salaire ya Kimbangu ezoya soki yo olandelaka suivi ya makambo malamu te tokokata salaire na yo par rapport ya banyongo o peut-être yo kozala nango na tia caisse parce que liloba bakoko tolobi tozobongisa vie sociale na nga na to se gérer face ya obstacle nyonso o tokutana nango parce que makama eza liboso tokutana nango toloba ya makambo ke koma na tamo boye na misala o tosalaka partout ekokufa parce que bato na bato sikofu basengage na misala ya bomoto na bango donc makambo tout ozomona yo kobanga te bazobalola nga na cerveau mpona tosalela siko mpe misala ya bomoto na nga na yo tolongwa bangamba to mpe bawumbu ya baninga mosusu kilumbu kwiza mpe vakongo banani bamona yo
bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Yahike mbwanzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Yahike mbwanzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza banabilaka banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Yahike mbwanzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Yahike mbwanzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo. Kilumbu kimosiki beni sukula ntima. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo. Kilumbu kimosiki beni sukula ntima. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ahilwe ngisi wa monao. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ahilwe ngisi wa monao. Watoto mangi muzulu mangi. Maoso matuvanga fumu nzambize imo. Bakaka babanzila nga mvuluzi kimbangu kakwizako. Kwiza kaka kwiza sambono foloso. Kembo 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 zambia pungu. Kembo siwa solwa. Kembo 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 vidi mukulu. Kembo siwa solwa. Zaya yoso kembela baba bakwikila. Muzambia pungu tulendo Kongo. Kembo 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 maweja. Kembo siwa solwa. Solo se solo nzambe abakoko na biso nza komba olenkumu. Nzambe ya mvuluzi kimbangu. Tobeleliyo na bokasi ya banguya nyonso oyo tondisaki na kati ya mobikisi kimbangu dia ntungunu akialwenga. Pona kolongola biso kati na pasi ya mikakatano ya manso. Kolongola biso kati na boumbu. Kolongola biso kati na pasi ya bomo ipe ya bomoto na biso mobimba. Bonde kwa ya bolingo ya bomoko na biso ekangamaki na lizita ya likongolo bomo ibwaseko. Na nzela ya bondeko oyo nyamolo ibanza otongaki elongo na bakoko na biso uta etando ya lutendele. Opesaki biso elike ya solo ya kozala na yo elongo tango nyonso butu pe moi. Pona otondisa biso na bwanya pe maele ya kopusa bomoto bwa biso ekende liboso pona tosimba bolamu ya bomoto bwa biso na maboko. Fongola misu na biso pona tokundola bozindo ya mokili ya molimo pe ya mokili ya musuni pe mokili mobimba pona tokutana na milimo ya petwa ya bakoko na biso basailaki yo nzakomba na bosembo nyonso. Bondeko na yo nyamolo ibanza kati na bakoko na biso ezalaki ya kolakisa biso nzela ya solo pona tobuka bolamu ya bomoto bwa biso pe tolengela bolamu ya bayeba koyingela sima na biso. Tondisa biso na nguya ya manso pona tokokisa mokano ya bilaka ya bakoko bwa biso pona totombola makanisi na bino esika bosukelaki. Bolingo na yo nzakomba elutaki kati na bakoko na biso yango kabelaki biso mokili mobimba. Pona tozala na yo elongo pona milimo na biso elenda. Liboso ya bamakoki manso okabelaki biso uta boye na biso likolo nse. Pamba te olati nzoto na biso mobimba pona totombola makanisi na nzakomba kati na biso. Elonga na yo emona na kati na biso
na pasi nyonso to pe na bapasi nyonso bakoko na biso bamonaki. Tokumisi kombo na yo Onyashongo, pamba te ozali na nguya likolo na nyonso ya kobatela biso pe ya kobikisa biso liboso ya mikakatano pe ya manso ekokomela bumoto na biso butu pe moi. Kabela biso likabo ya moko na moko pona tosepela na yo elongo, pe moko na moko na biso akutana na bolamu ya bumoto bwa ye na maboko. Pesa biso bokasi ya bamakoki nyonso pona tosala oyo elingaki yo pona biso. Elonga na yo Nzambi Mpungutulendo ambanza velela kati na biso loposo moyindo ya mokili mobimba elakisamaki na bosembo ya bakoko bwa biso loposo moyindo pona bolamu ya mokili mobimba. Yango wana opesaki bango ndingisa enene likolo na nyonso pona nyonso eyeba na puasa ete ekelama pona bolamu ya mokili mobimba. Kangola milimo na biso pona tokokisa mokano ya etinda na o mawija nangila kati na biso. Natina ete biso tokangola mokili mobimba kati na minyololo ya bazabolo. Kolongola molimo na biso kati na kotelengana pona tokokisa mokano ya posa ya mitema na bino bakoko bwa biso bonyoko maki tango molai pona biso tobikisama na nyonso. Mvuluzi Kimbangu Solo tobeleli yo na kombo ya Mungu wa mapendo. Natina ete otondisa biso na bokasi ya bamakoki nyonso osalelaki misala ya kozongisela biso mobimba ya manso mapanzanaki pona tokokisa bokasi ya mobimba ya bumoto bwa biso. Natina ete tokokisa mokano ya manso bolobaki na kombo na biso bakitaye na bino. Omikabaki mbeka pona kolakisa biso bokasi na nzakomba. Natina ete soki tondimeli nde tolati bokasi ya manso ozalaki na yango pona tobuka bolamu ya misala nyonso osalaki na kombo na biso pe moko na biso akutana na bakoko bwa bango. Natina ete tokundula mabombami ya libota na libota. Pasi nyonso Mvuluzi Kimbangu Jantungunu wa Kialongo monaki ezali lobiko ya bileko ebele tope ba generation ebele pamba te bino nde bondimaki biso toyingela kati na mokili pona tokoba bisika bino bakoko bwa biso bosukelaki. Yango nde bobongwanaki milimo pona kolongola biso kati na kidiba pona tomema mikumba ya bomoi na biso na maboko biso moko. Soki ya solo bozalaki pona biso bolakisa biso bokasi na bino pe ya nzakomba. Tina yango bokomaki milimo pona kofongola biso misu pona tobatela lolenge na nzakomba oyo bomba makati na biso pona tosimba bolamu ya mapamboli ya Nzambe kati na biso pe tolakisa mabota na biso bosembo ya likambo pona babuka mbuma ya solo. Tobeleli yo Mvuluzi Kimbangu na kombo ya Mama Kimpavita, Mama Wanzile, Mama Mafuta, Mama Nzinga, Mama Nyamega pona bakabela biso likabo ya moko na moko pona totombola lokumu ya misala pe bomoto na bino bakoko bwa biso. Natina ete bileko nyonso ekoyingela na kati ya mokili eyeba ntina ya bolamu nyonso botikelaki biso pona kotombola boyebi na bino pona biso tomona nzela ya solo. Mupepe na yo ya peve ya Kongo elongola nyonso ya bokeseni pona mokili mobimba
etambola na kimia kati na mokili kati na kimia mpona moko na biso abuka mbuma ya bolamu na ye na mpwasa mpona totatola bolamu ya bamakoki manso bakoko bwa biso botikelaki biso matondo mingi na chemaunga mbunga pamba te olingaki bakoko bwa biso yango nde okabelaki bango ekolo Kongo pe etando ya bayindo nyonso mpona tozala na bolingo ya kosunga mokili mobimba yango wana bondimaki pasi ya manso mpona biso tokangolama na boumbu ya nyonso etikala se bongo oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu totondo mpona mvuluzi elongo na bakoko na biso banyokwamaki mpona lobiko na ngana o batu ya lelo pe o bakoyingela nsima na biso totondo mpona biso mwa bilenge ya koto mibale pe bakitani oyo bakoya kokoba yenda na bisika biso tokosukela ezali esengo mingi mpona mokolo mwa lelo mokolo mwa misatu ekala mingi te biso double ba programme parce que tokende toujours na vitesse bango so ba s'arrêter na confinement biso confinement ezate biso toujours na continuité de programme confinement ezane bango ba vandisi bat na bandako parce que bango ba saki ba activité ba démagogie ba changer logique des affaires ya etamboli a ba tunakata mokili par rapport ya réalité nzambe apesaki kasi toli tokutane na temps ya bongola meso mais biso awa toza kobongisa makambo ebele ba makambo biso tobongisa ba mikando tobongisa tobaki tokosa livre bozomona awa tobaki tokosa livre donc toujours préparé malembe baningo pe balem so bengi ko pour ozozwa ete baki tozobongisa déjà livre parce que toujours bunda mais il faut to préparer déjà nini on peut tokotika na ba oyo ko ba isika biso tokosukela so yozo bundo zo préparer continuité te elingo bakemisano nyonso eko la pongi pe ba okotisa tripotage yango tozo bongisa livre to lobaki livre sacré de l'homme noir ba motemo kia kwanza ekozana explication réelle ya l'humanité tout entière pe kopesa biso définition nette ya 510 millions de kilomètres carrés. Mais à part wana toujours ça la préparation il y a un calendrier de fêtes pour na mutu mwindu aye ba fête nae de façon abanda ko salela yango pour na a bénéficier ka revenu il y a bénédiction à chaque parcours toujours préparer ba makamde na ndenge toujours préparer livre ya pharmacopée pour na ko doter membre nyonso ya liloba nzambe azanango ayeba quand même ko se traiter traditionnellement parce que tolobige mokili lingo bongwana vie okoma cher mbongo ekomona na te so ke hôpital ba tubi otongo kufi mbangu mutu mti fois kota na technique ne pour à préserver continuité ya bomo inai oyo tango yekoki oyo tango yekoki oyo tango ya nzambe akoya kozwa bapona mina yo oyo tango kitoko tokozela kimbangu na Kongo oyo tango yekoki oyo tango yekoki oyo tango ya nzambe akoya kozwa bapona mina ye oyo tango kitoko tokozela bakoko na Kongo toko yembela kanzambe ya bomoi yanguya boya to yembela ye toko kumisa kanzambe boya to kumisa nzambe tango ekoki to kumisa nzambe boya to kumisa ye boyaka banso to kumisa kanzambe ye anjali na bomoi ya seko boyaka banso tokumisa kanzambe lokumuna biso bobele nzambe ayebi bana Kongo boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso bana Kongo boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso bayindo banso boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso oyo tango ekoki donc tango ekoki
bango bana qui dit ba confinement biso na Chikongo ezoko se propager partout, tout ça déjà exercice de pratique, tout nde toloba ke à la longue tout le monde peut anoper ça ba diplôme na ndenge ne muto akoye ba commandant Chikongo aozape na ba point par rapport à examen à Kimbangu. Muto akoye ba pe ko sembola lingala to swahili to chiluba ti tetela minoko mboka na ba orthographe nango grand complet selon ba akisi otokocha bango na mise en place ya fonctionnement auto benga scolaire de l'homme noir et ningo ba tous appels à diplôme ou à bisomoko sans que tous à diplôme il y a européen pe mibeko ekopé sama avant yo ça na kati ya Congo to na Afrique il faut y ko lande minoko ba africain pour osape misala faut y ko la pe ba domaine donc ba africain ba limba ko ma pe ba konzi ba domaine pour ba no ko former ba européen de ba saka malemba nde ni saka pondo alimbondo za makambo ka moite ka sezali bouleversement total. Il y a réalité prophétique de l'homme noir au balabaga été mutu mwindu akozala mndele mndela akozala mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maele. Donc voilà moi muke oyo biso zaki nango na mukola lelo pona kolakisa polele nini o nzamba lingi kat na bomo inanga nayo nzamba lingaki lokwa kelaki biso bato apesa biso bomoto za nango esengeli mutu na mutu a répondre nini obachaki na kati naye. Mais au bachaki na kata bomoto ngana yo mundela etufa yango apesa biso orientation ya déviation to comment ça la sco revenu ya ongana to ça la yem tazo ko en question to pe mta bénéficiant ya on sco nzambe wana afongoli biso apesa biso 1000 vision héroïque pe apesa biso boule du soleil ya ko décoloniser ba force union oyo et donc ça va revenir pour moto ngana osima de façon to bando saisir cette opportunité il y a tous ces revenus entre nos mains on a to gay nango ba foyer na biso pe to ça la vie asika on va le voir que to rejoint européen en charge américain en charge chinois en charge ça veut dire ba to na tout ba au dépasser biso te mais il y a la naissance et Afrique asika o ba bengi Congo asika et zo escopona réunification de toute l'Afrique pour nous décider face à bomengo na biso pe face à injustice coloniale nyos tout oh bon bah c'est la Gabiso et la France et go gréver topé et au kota na chômage et au kota na nzala ba africain ba okima na Europe ba kozonga mutu na mutu okima selo tanai ngana yebisi mutu te ake o kanga bisaka no zonga na Afrique te za pe na ba africain msu ba ozape kuna pendant tous ces événements qui va se passer. L'événement divin où ezoya et au sein de l'Afrique, je suis à Kuna en Europe pour babiki s'appelle européenne. Et ça a été yone monika oh l'événement ezoya soko landika YouTube oh te kanga bisaka zonga avant yozonga mboka no tu dois se préparer. Faut avoir quelque chose oh eko gérer autant ozonga mboka. Mais so yozonga mboka na luenge eza lokola augmenter ba merde. Donc ngana tindi batu bazonga te ngana lobake munda mutakozonga na tanaye donc tant na otango ekokoka et zako ki pour mutaye sote que maman kanga bisaka zonga papa kanga bisaka zonga donc yo moko mona que tu seras dans l'obligation parce que la prophétie ekolanda ko ki pour lutter ekolanda yote mais ekolanda accomplissement ya ba parole prophétique ya ba oyo ba mikabaka mbeka ba ba nyoko amaka na ngana olo kwa ba lobaka bango nde mbaza ba meilleur décideur ya bomo inangana olo kwa to yebi bango te décision na bango siko elingo kokisama poto yeba bango parce que cette ignorance et qu'on peut savoir accepter à fonctionnement nous devons reconnaître répondre à tout longwa na confusion wana de façon to fongola accès d'ouverture ya fonctionnement to pe ya ba revenu nyos tout ya bomo to pe ya bomo inangana yo nzamba bakoko akumisama nakati ya bomoto pe bomoyi oyo akabela kingana yo uta boye na biso lekolo se pona mukola lelo to tombeli bakoko nyonso butu malamu na kombo nza komba ndenge to lobai déjà que le moment est très grave les choses sont de plus en plus ezoko s'aggraver donc biso pe to lemba ba vidéo te to lobai déjà que ba vidéo bando sama to kola lobi na tongo to sa vidéo to lobeli kam moko bodon to zo loba malem parce que il y a tant de choses à faire mais to réunir mobimba makamnyo supona epesa biso mobimba cahier de charge de façon mutu mwindu à s'accomplir na 444 000 livres 444 départements 444 directions des études ne to lobai que
bato mwindu pe bafuta na salaire comme vie sociale pour na kolakisa mundele que on est capable de nous-mêmes mais ba on ba ba tcha biso ba mbuyema pour na ko empêcher biso na ba propre volonté on nzamba tcha na bomoto na biso pour tout ça pe quelque chose de bien mais sikoyo temps ngwana ezoya pour na toka bwana mutu exploiter sikoyo mobimba ya manso o nzambe abombaki na kati ya bomoto naye oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Congo nzala na lelo butu malamu na komwanza komba tokutani le 15 avril nde esika tosa la fête ya révolution. On va voir qu'est-ce qui va se passer. Nde tolobaye déjà que après le 6 avril tokoti déjà na première ère du combat. Vomoni après le 6 avril première ère du combat et lembo obiso to identifier en Maroc. Les 6 tozaye na biso bien mais tosalika fête le 6 avril. Les 7 mibe komo ekwe en Maroc o mutu nyosu folata casque na bango to pe masque na bango so za na ngote bakangi ko futa manda 30 € ou bien 130 €. Ou bien ok boloko ya 1 mois ou bien 3 mois. Parce que biso ba misusu to boyi na biso lata yango to suka nden to bibon to tala parce que OMS wana a s'autoproclamé qui Organisation mondiale de la santé selon ye mais a considéré que médecine africaine mais le quoi sentir ce que africain peut pas comme conseil la médecine na bango même chez la conité parce que ba minde balingate valeur africain ye bana mais to comme ko dominer ce que to ya médicament bazo kotsa sur recette té non ba nga soba obligé makampo bateka chloroquine bateka ba cachene bateka makambo ebele mais et aussi mbata to lobi que il y aura la boycottation donc toko boycotter makambo nyonso tout parce que na bato mosusu bauta ba monde spirituel bakoyaka koboycotter makambo oyo mpona komettre Europe, Amérique, Asie en échec mpona moto mwindu ase retrouver na conscience ya bomoto na ye mpe asaisi opportunité ya rôle mpe ya baresponsabilité oyo nzambe atindelaki ye asala na mokili butu malamu na bakoko banso ya mokili mobimba tosenga ye balettre ya chaque membre komela biso lettre tindela biso lettre parce que classe ya kimbango ezoko évoluer lobi kuna tolobi da 2021 ba salaire ebanda donc salaire ebanda ça veut dire makambo ekoma na obligation so yo mona na kate tali yo donc ton salaire ebanda na 2021 makambo tout est bloqué makambo tout ça la fier 2021 ba ko bloquer et ça plus que makambo toujours na lelo la vie deviendra très difficile si ko ngana to préparer vie na biso to bando sécuriser sikoyo richesse o bakoko batikela biso richesse ani batikela biso technique. Cette technique nous devons l'exploiter parce que so yo tiki technique bakoko no ils ont dispersé chinois ju technique il a mis en place asali yango médecine azole lango bon so yo nem toza en retard il faut la muka sikoyo pona o rassembler ba technique no nyonso ezali ebiki saka mais yo nem to kipango te parce que okotano na système ya kolanda baninga msusu faut landa elambeli na yo alimentation na yo élevage na yo pisciculture na yo agriculture na yo sculpture na yo kosala bikeko o tozobenga lokola forgeron na yo forge na moto mutaza na logique to pe spécification ya ba domaine o ya kolaki nango na bomoto na mais lelo siko ba frena kwa mwindu ba dota biso ya bango mbangu ba tela ngo ba luwa moko boye ezoko freiner développement ya moto mwindu mais ce développement to ni to recevoir en na lumière asika o kimbanga lobaki ete ngonge kokoka bana bilaka bakoya bako briser nyonso pe ba opesa accès na makambo asika pona mokili etambola na nzambe longo pe esepela na nyonso onza komba akabela kibiso wuta boye na biso likolo na se oboyi bakoko fimbu ya kekele oswai na kongo nzana libungu toze ya ba pasteur babima baisa biso yezu aza wapi parce que to ba yezu aza ekeko bazo tia biso tembe mais tozo kende siko bomona ke yezu aza dénigré na sol africain parce que ti lelo asali na elo monte pa africain na pa pesa ta technique monte mais siko ba africain so ba koti dans la confusion ba ozela yezu ya to bi yezu akoya te parce que azali dessin animé abela malade nzoko yozo ya yezu ya skola tse lukana photo yezu nini o yozo zelaya muto yo yebite ndeni yo zelaya siko tonga oya so yo reconnaître
donc démagogie et bungi sabatu déjà bosolo kasi fimbo kekele ezo esko kolamisa makanisa mutu nyonso pona ko alimenter ba esprit ya batu nyonso ezonga na réalité ya fonctionnement o nzambe akabela kibiso uta boye na biso likolo na selilo ba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Congo nzana libumu cela veut dire virus corona n'existe pas chez les Africains. Les Africains nyonso bozomona bazo diembe na makambo wana bazo lukale msusu kilokoso ya ko bénéficier quelque chose na Organisation mondiale ya santé biso lobi ke makambo wana biso to kota yango te parce que toana banzete belé na zamba nzamba pesi biso connaissance ya 19 millions de plantes traditionnelles ya ko traiter bomoto na biso parce que so batu balabi coronavirus pancréas koba eza bololo makasi et traitera poison et traitera toutes sortes de microbes donc ils ont capacité à traiter coronavirus ba textile ya ngulu ils ont capacité à traiter coronavirus donc tous ont plusieurs natures mais le roi ils ont makam na biso te to lobaye déjà que makambo wana ça fait partie des anticorps forts et de l'organisme africain au balia kabiloko ya ba chronologie biloko ba osambangu ba onde bazo bebisa ba organisme ba onde ba oza battaché ba oza l'attaché na ba virus o ezoko huta na occidental pourtant biso to bela en Afrique toza na ba épidémie o mona o Apollo o Mayanzi o nini filaire mbumbu mesali batu na nzoto mais ils appellent batu soupe bazalaka en Afrique mais ils bango te savo ils ont makambo etali ba anticorps donc yo docteur o yo confirmer que vaccin ko pesa en Afrique tobi que tout sera boycotté par la vive voix des prophètes noirs sukana yango batu ba okanga bino na mensonge o bozong se mokilisima mutamta ko se délivrer a osa médecine ya bakoko na e pona à se traiter pe à garantir longévité yabo moipe yabo motonae nakata mokili oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Congo nzala na libumu bongola meso mwene